Alléluia. Jésus-Christ a ressuscité. Azoya Galaté. Alléluia. Oui, bien aimé, Lobi Tosukaki. Nalbaki de notre solo bela Makabuya. Bamari de nuit, le lenge sambe, atalisaki nga yango. Atalisaki nga pe le lenge ya Bamabota. Pe le lenge ni malédiction et le kozwa moto. Alléluia. Alobaki nanga loba na lingomba nanga osolo ko ekeke kangola bango. Amen. Nazaraki ya kofanda tozosola na Seigneur. Zamba zo yebisanga lobi nena la kisayo forme ya bana na Nzambe. Alléluia. Ala kisakinga ndeko moko na yebite. À la Kissinga Lobi, à Zola qui sont le lenge à Bana Nzambe. Il y a un frère dans cette église, à Serva Kapé Nzambe Makas. À Sala Kamusala Nyosi. Mais au monde, frère Wale Yalula Kabaser. À Zolula Kabaser, Namoun encore à l'Umbarate la Ligue. Mais Namouké, mais ça balaser, Basala mariage, à la TCF déjà voile. Alléluia. Ceux qui, frères, et comme il y a un bâton au lala, à ceux qui pratiquent le rôle de la zone moisi. Alléluia. Toujours le babosolo pour les camola, toujours le bateau pour tout le monde. C'est-à-dire ceux qui colonisent na bomba bomba, les bombes dans les Zambie pour bénéficier. Alléluia. À beaucoup de la douche, on a Seigneur Azola Kisanga, frère à côté de la douche, à quel point il s'est fait ça. C'est-à-dire, n'a pas papa pour l'année, alors lui, non, on peut comprendre après. Après, il s'est fait ça, à ce moment-là, on a des anastères, on a rien à monter, ma père, on qui a une balastère. À ce pratiquer, ben, normal qu'il y a des anastères. Marie de lui, elle s'est fait Babela qui n'a pas été, Azalaki n'a pas fanda, mais n'a pas monné le Koran, au Mona, Mobali à Boutou, aïe. Tout moi c'est à Boutou, aïe. A posé une question, n'a vu Kolonanga. Marie de lui, Azanani. Alors, il y a Marie de lui, Azamoutou. Marie de lui, Aza ange. C'est-à-dire, par ange Oyo, par désobéir qui dans Zambé, par ange Oyo, bakendaki kobota balulaki bana ya bato nde bango wana lelo bakoma bamari mpe bafemme de nous alobi Seigneur nalolele nini alobi na ngai Marie de nuit aza ange c'est-à-dire baange oyo natinda bango mission babebisa mission bakenda kolula bana ya bato mpe babota na bango ntango namonaki mabe ezofuluka de la yebaki koboma mokili parce que namonaki de jour au jour bazalaki ba géant bango bazalaki kodétruire mokili oyo na tuni ezalaki na toni abezalaki na tano we alléluia ekopesanga jeunesse
ayebi singa lobi ba mari de nuit source na bango yango wana. C'est-à-dire mari de nuit azalaki ange a s'incarné à la tinzoto ya bomoto na biso. Baye na mabe, baye na brutalité tellement baza ba géant. Baye na force na bango ya géant, baye ba détruire ka mokili. C'est-à-dire bazo sala lolenge bango ba sepela ki basala. Wana ko na expliquer nga. On va tinda ki bango mission mosusu. Mais bango baye bakomi ko dévier même nzela ya relation on va na sala mwasa kutana na mobali. Bango ba dévier, bango ba na mabe. Natalaki na mona ki motema ya mutu elekaki mabe. Yango na sala ki nini na bomaki mokili na mai. Tango na bomi mokili na ngai na mai à cause ya ba géant wana bango babimi na nzoto parce que bazalaki bato bakoko kufa te po baza l'esprit. Tango babimi l'esprit na bango yango ekomi kotelengana. C'est-à-dire na mwana na nzambe nyonso to na mutu nyonso oyo akoinvite bango bakoyepa na ye. Alléluia. Yango na lobaka na lobi biso bana na nzambe diable ayebi vi na yo te. C'est-à-dire yo ne faut pas ça diable information à vi na yo po ya yepa na yo. Alléluia. Okoloba na sens nini ne la fandi bo eyebi na motema na nga na nzambe. Soki na beteli papa di solo ya vi na nga te, papa koyeba vi na nga te. C'est-à-dire tango na zo betela papa di solo ne la zo invité par moko nani diable. Alléluia. Diable a dit beaucoup de choses à mon motema te. Alléluia. Bien aimé, et ça qui n'a pas si. À la question n'a pas critère à Batoamo. Au moins la frère est sérieux, trop sérieux la catégorie. Trop sérieux la quartier. Adam m'a sérieux. Mais hier, il sérieux dans la bouche, toute la moille. Avec la aussi, ça qui sérieux dans les mots. Mais ça va venir, mon monde est bien dans mon. Alléluia. Bayeko la kisanga, l'olenge ya biso baser. Jeune sœur ozoloba na bala na bota. Bien me bayeko la kisanga, l'olenge ya ba jeune sœur omona ye na jupka ya mukuse. L'olenge ya ba sœur wana ba jipka mikuse ozole kaliboso tata moko ya mukolo ya quartier. Libumu na libanda. Omona mari de nuit. To tata wana lokola sana misala akoya akoti na kati ya nzoto na yo afandi akomi kobengana mibali ya moi okomona bana bala libali ezoya te parce que tata moko ya mokolo jeya moko afanda na kati ya vi na yo. Alléluia. Alléluia. Omona mibali ya moi se baye osepele wiki wina zuko bala moi. Aya solo le premier jour. Deuxième jour, tata wana ya mukolo apimi alati longi na ye. Yo so mi mone longi na yo o mona kana miroir. Mais ze longi na yo te papa wana mukolo apimi parce que bazaka ba violent. Alléluia. Wana sa bazola kisa mwana. Akoti na kati longi na yo, mibali bakomo kima. Mais comment to sola kina garçon na malamu le komi bo. Alléluia. Alléluia. Moyen bala eya exacté. Bien aimé dans le Seigneur na loba na biso bana na Nzambe. C'est-à-dire Nzambe soka zoloba aloba kapamba te. To changer lolenge na biso. Parce que na mutu nyonso akozwa message oyo atia ngo na misala azala béni. Mutu nyonso oyo akosalela oyo ezali parole de Dieu oyo na zoloba lelo mutu wana komona vie ekozala ko changer. Alléluia. Seigneur yako nimemanga na bakartier. Alakisika lolenga batu o bakombolaka mingi bakartier. Attention bana na Nzambe nde tozali awa. Omona olongo na nzeta fufu na yo oke kozwa ba voisin musika. Nabi te koto soki pe makambo ezali. Seigneur aboni na biso bana na Nzambe. Kombola ya ndako. Kolinga ndeko boko akozwa tata kozalaka isika moko. Comme za arme munene. Alléluia. Alléluia. Maman mo waka ka pesa na kombo. Bien me na kombo wana ya monde zela ka contrôle ndako na yo.
c'est-à-dire bénédiction na yo eza na nzela kombo mais ya kwa kosenga mpona zoka lipamboli na yo akendaka nango na monde na bango. Alléluia. Il est vivant. Seigneur akolakisanga lolenga bato balingaka kokombola baveni otika liboso ya ndako na yo lozozwa ntina liboso ya moninga oke kokombola. Alléluia. C'est-à-dire bazokanga bachance ya bato ya quartier nayebisi nzambe lolenge nini ekoki kolongwa alobezaka na nzela ya prière mpe na nzela ya bagene. C'est-à-dire moto azosambela na solo makambo wana nyonso ekoki kokutana na ye te, makambo wana nyonso ekoki koleka na nzela na ye te. Alléluia. Eza na bato mosusu na mabota mpona azolakisanga na mabota na bango omona batanga mingi bamisala eza te, c'est-à-dire eza na makelemba mo bato bakota. Alléluia. Ayekolakisanga lolenge ya makelemba wana likelemba mosusu eza boye. Papa na bino alia mwana ya bato azalaka licencié, c'est-à-dire bino nyonso na famille soki bozobota kosalaka akomi na licence fo moto anakufa mpona nini azopeye prix oyo ya bato mosuni ya bato oyo yazwaka. Alléluia. Il est vivant. Il est vivant. Bien aimé tosala angele na makambo ya nzambe sentime ezalaka te. Ntango ozoya na église oye mpona problème oyo osala ngo. Ntango bana ya Job basanganaki to Job asangisaki bana ne afandi na bango tadi Jabe pa yaki pembeni na bango ayeba baoloba nini ayeba baosala nini. Alléluia. Ntango amoni akeli liboso ya Nzambe abandi osala bato Nzambe abengaki ye te aye aleki mbala liboso ya mibale ya misato azoboka regard epai ya Nzambe kaka Nzambe atuna ye po yazwa ndenge akofunda. Alléluia. Tosala angele nde tozwa na kati église nde tozotambola na baparcours na biso na se na moi oyo bien aimé na bafamille wana oyo tozolobela eloko nini evanda omona ntango mosusu papa abali nde bana na ye moko bana moye mibali mosusu bamona bango eza te mpo bazalaka bamari de nuit ya papa na bango, papa na bango azalaka mari de nuit na bango. Alléluia. Okoyeba bana bongo lolenge nini Nzambe azoloba baza na politesse soni esila bango bazalaka na soni liboso ya motu te, ni liboso ya paster ni liboso ya baparent ya quartier ni liboso ya motu nyonso. Alléluia. Alléluia. naye kotuna Seigneur abi sikoyo ntango papa kozwa bango sori ya bana na ezali ade omona bazala aire moko baye kitoko makasi aire moko abebi bote na ye eza lisusu te, c'est-à-dire azala na ntango abotaka na ntango oyo amemaka zemi, c'est-à-dire bana wana bazali na monde spirituel baza mpenza bana ya solo. Alléluia. Alléluia. Il est vivant. Nzambe akolakisanga catégorie ya bato na kati église. Amen. Il est vivant. Des catégories à bato. C'est-à-dire zana moto ayaka pire aye pour bénéficier quelque chose na kati église. Na moto o ayaka alande la prière ya baninga. Démon wana aza démon contrôle. Mutu mususu ayaka na sorcellerie na ye koma péché na ye chéri. Soki aye nango adepozaka ngo nzete. Alléluia. Tozolo ba histoire ozosala masiko. Amen. Amen. Mutu wana taba lobi déplacer. Yaya na ka po yoka ba prière baninga a bloqué. Tinde to kotaki 21 jours oyo eza prière Daniel asalaki. Nzambe ayebele ko répondre Daniel na mokolo moko mais aki na sortant ayaki kokanga ngo po Daniel awumela na kati ya présence ya Nzambe to afatigue aloba te Nzambe azosala te. Alléluia. On a yobi papa na Alex aza na Nzambe un Dieu puissant. Alléluia. Il y a un Dieu puissant on a estika. Donc papa aza na
zamba solo po awa ndoki moko komata te. Alléluia. Kindoki na bango lelo tozotiango moto po lelo eza final. Alléluia. Bango bayaka kokanga lipambo ya bana na batu pe bayaka kodécourager batu na kati église. Nalobi Seigneur pourquoi abi po bamona ngai nzambe na salaka te ongai na salaka. Alléluia. Il est vivant. Il est vivant. Est-ce que tu es bien nzambe moko bayebaka o balinga balinga te sango malamu esakolama tu es bien nzambe wana. Amen. Tu es bien ngwa. Est-ce que tu es bien ngwa nzambe te po makambo lelo eza somo. Alléluia. Amen. O balinga balinga te tozela bakisi bazomata maboko wana nayebisi bino importance ya maboko na monde yaya na mona na misu na nga oyo nzambe alakisanga na esika nautaki nayebi baréalité ya maboko nayebi baréalité ya bacri de joie nayebi baréalité ya koganga. Alléluia. Alléluia. Oh balinga balinga te oh balinga balinga te oh balinga balinga te oh balinga balinga te amo malamu ya kolo yese ote kosa boyamba oh balinga balinga te Alléluia. Balinga balinga te papa Alex à côté à sango malamu. Baboya te ya koloba kaka vérité tina suka. Est-ce que mutu moko lango nzambe azali awa? Est-ce que mutu moko vina ezo ninge changer lelo azali awa? Est-ce que na mutu moko shene kitapo zamba lelo changer situation azali awa? Ah, sono azali awa. Nazoloba poko ya lelo zambe ayebisinga nalobana etonga na yeboyi. Amen. Olimbisi nazwaki mokanda ya Nzambe Esaïe 14:21. Bible na biso boye
préparer le massacre des fils à cause de l'iniquité de leur père. Alléluia. Alléluia. Alors, préparer le massacre, il y a pas pour la mabe à batata. C'est-à-dire, ma parole à biso, balivère comme ma biso, nakati, il y a un sacrifice moko la ténèbre. Alléluia. Bible sur la biso na mukanda ya Ézéchias, Bible na biso batata basali mabe. Na lamentation pardon. Bible na batata badie biuti na ngai mino abane komo kufa. Alléluia. La lingana le belo mususu na omo le lo mususu. Na lingana le baba ka mususu na omo na makamu mususu. Na komi na trouble na mutu komo obligé. Alléluia. Amen. Il est vivant. Yes. Il est vivant. Yes. Bien mais ça la ba mususu bazawa. Bazo payer prix au Isaïe était. C'est-à-dire bazo payer prix au Isaïe à parents. Et mususu ba koko ya ba koko ba koko. Alléluia. Les autres sont qui s'amontent la montagne de l'eau qu'on a yé. Bible le dit, l'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Alors, il dit que oh, est soumou qui t'est le koufa. Non. Alors, il est soumou qui a le koufa. Alléluia. Tant que maintenant, priez le dit, papa, s'il vous plaît. N'a pas mon amour avec les autres toboka. C'est-à-dire, nous avons aussi de nos côtés. Si on m'a pas connu ça pour toboka, moi, je vais vous faire la tête. Si on m'a pas connu ça pour bébé, et nous, on va me repousser la tête. Alléluia. Alléluia. Batu musuma tela bango ba limite. Bien aimé moi na paté oyo na Matthieu 21 bisabiso na de. Ba le moi na paté oyo na zalaki akokangama. C'est-à-dire azalaki contrôler, surveiller. Le lege moko ngana yo. Contrôler, surveiller. C'est-à-dire na monde wana au Seigneur azoloba. Na monde wana ba surveiller tout mouvement de ce là. C'est-à-dire, ce que nous avons nous a prometté, enfin, a fait peine d'ailleurs. Donc, tu vas aller à la limite. Alléluia. Alléluia. Nous avons été nous avons pris sa témoignage. Mais nous avons même abusé à la prière. Nous avons tous nous parler. Alléluia. Parce que nous avons dit c'est là que nous avons alléluia. À moi, na pate wana azaki na balimite. Oh, ezaki na mutu moko, le prince de la paix. Azaki na posa amate la punda. Mais baona bakoma batu bazaki na mboka wana te. Baopesa lisula bato batandaki loko te. Mais punda ndazaki na valeur mukolongo. Alléluia. Mais bakanga ye, bakangaki ye mwana na punda, ne mwana na pate. Alléluia. Si vous Seigneur azalaki na posa mwana na pate. Pour porta la carte de Jérusalem et c'est là matin la pâte. Alléluia. Mais azalaki akokanga kola lobi non atindi ba ye kola lobi bokende kofungola mwana pâte moko azala point comme le papa Alex azaliawa kola longola ye mosika ameni na kati etonga esika oyebaki batu te mais à cause de le sang de l'agneau alobi yaka koma mutu moko sala force na ngai église nazana nsima na yo mpo natindika yo yokendaka ka liboso parce que eza na milimo moko bakanga bakomisango mari de nuit bakomisango bafemme de nuit molimo wana moye proteste eza te c'est-à-dire oza molimo ya mbinzo mbinzo abimaka te so azolinga mata kende ndeko na ye mbinzo azoreklame ye abi okende otika biso ndeni yaka tozonga no ana kati soko te mbinzo na sali kende na yo okuta bango esika moko. Alléluia. Alléluia. Pourquoi les longs gars de total? Seigneur, on le balobi. Attends, on former un complot. Les années 54. Alors, attends, on va venir. On former un complot pour vous voyez. On les a yété. Et ça y a bango. Ma canisse, on a pas au sala. Et ça y yété. Mais ça y a bango. Alléluia. La liberté n'a vu les autres qui ça. Parce que quand on punda, on a maté la punda à côté de Jérusalem. Na 21 jours okola ligata pour la likolo na yo. Et là on les okanga yo. Est-ce la gêna qui? Est-ce la prière qui kara? On connaît ma de chose on va pas tomber qui kara. Je vais pas pour ma badif mais yo zanakati.
Alléluia. Soyez battus déjà une liste à ma combo la bino. Bien tous au prier. Le coup là dans la carte. Si vous allez pour bien d'ailleurs. Madame, vous avez côté la profondeur. On gêne, on prie pour que l'on a celle du Kamamoko. Alléluia. Alléluia. Ce qui n'a rien à voir ici, quand on a permission papa dans Alex, c'est-à-dire qu'on a l'idée à ça les longs comme moi. Dans Zéla, dans un canal kaka. Dans un simple instrument. Mais ça va les gars ça les longs comme moi. Pour la côte de la Mokonjanikolo, bien aimé c'est que l'on la manteau. Et c'est que l'on la kazaka. Kazaka a sonné malati sayo. Kazaka a publicité caché au bomba. Kazaka a bon fan na bien aimé to gêné bana les autres qui au monde à gloire dans un métier. En souci à papa Alex, biso nous sommes au monde à gloire à Zambé. Ça dit qu'on compte à la cacha royaume. Tu compte à la population montée. Tu compte à la loi. Tu compte à la signe à qualité. Il y a un peu de l'eau. Signe avant de se katana. C'est Jésus-Christ qui va faire kata singa. Il faut que l'on va. Mais il n'y a pas de kata singa. Alléluia. Oya ndimi azopepa. Oya ndimi azopepa. Bien aimé Seigneur à tel singa. Batunyo so oyo akontaka offrande. Oyo alongola ata 50 francs sans permission au sein de l'ensemble. Seigneur a levé Batouana na frappé Bakoti la 4e génération. On paye ma prix. Parce que Basakanaka n'est l'autre ensemble été. Bana ya élit les prophètes Bakoufa à cause de Osakana Babino ensemble. Bakomisa kama lokola bangona pesana. Zabatali singa le neka Batouana. Alors ils sont continue l'église nous sommes au Tchamakulu. Comment ça n'a pas été qu'il y a pour la offrande. Oh nous sommes à 50 francs à mêler la maille. Bien aimé faut zongi sango fade. Oye papa pour fouka me oye bisiye. Papa moi on ensemble des alikolanga na soir. Bato ba bo l'église. Bato ni baso compte offrande. Et c'est la bato mususu au pesi à compte offrande avec au kausa l'église. Alléluia. Amen. Il est vivant. Il est vivant. Bien mes amis, la Kisangai, le Lengenini, Basser, Bazo détruit pour ça en Zambé, puis Bazo Boma Bassali en Zambé. Alléluia. Abisinga lobi, Mosen en Zambé, après Kolia et Loko, où il y a eu un maboko à continuer à sortir. Sauf que Zali na moto. Ba continue de l'opérer moko aza puissant na mboka na bango. C'est-à-dire faire wana za bien donc na za boye na za na c'est normal. Mais esprit moko on va se dire va combattre mosala nzambe. C'est-à-dire le quoi pour pas la mission Alex za boye, moi dois aller préparer esprit. Esprit ko luka na kati na biso, muto aza faible en kota kati na ye. Pour la détruire ministère à papa, à détruire foyer na ye. A détruire santé na ye, a détruire ngomba nzambe. Biti na bango bango wana. Alléluia. Alléluia. Seigneur alobi ata ba osala ba complot. Wana eza yete. Na muto azotambola na crainte na tremblement na ye. Alléluia. Seigneur alobi na yebisa lingoma na ye boye. Ozoluka libala. Oui. Abi libala eza pas na yeza don. Moi si je sais la bota na moka na yeko bazala kate. Ozana libali combien? Alors bina yebisa na basala nzambe to na bana na nzambe. Surtout ba sœur, ba frère. Tika ko bimana batata ba. Au côté si trouble na babala ya batu combien? Moi si na mbali bafali bazo seka bazolia. Yo zo benga etie ou. Seigneur a le tika. Essentiel yo qui sont yo qui te au de l'enfer. Ba message yo sur la téléphone à tata ba. Papa mukolo. Azo ba semence na ye. Azo côté c'est pas na mabe. Bien aimé toi tu peux prier pour la sœur moko. Sœur wana aza sœur na kati on a ye wana na offrande
Zambe soka yebo za canal na yebo kufate alingo kutana na danger pour abenda yo le lengi moko nga na kutana na ba danger azoni sanga na nzelane lelo na zote mone pour na gloire na ye c'est wana bimina frère fara yebisi alobi na linga coucher na ayebisi alobi non etoke datana ba banzela mosusu ya alobi te na lingi kaka na yo boye c'est wana zaki prudente accueilli alati oezali olimbisi alati prudence ya basi tamba bimina frère basilisi alongoli prudence atala lo bakusu na kati alingi yango na kati elamba abengi la police ye bakangi papa wana ya mokolo abengi mpe biso toyaki komona ngo na misu mpe tobondelaki nzambe papa wana nayebi ke basi bafilme ye alleluya parce que babengaki déjà bato bazalaki babanda kofilme tokomona ngo na bilili komona mpe nga naza wana paster paza wana alleluya il est vivant Zambe alingi amema ye na gloire mais lelo ser wana akomi intercesseur alobi na tiki nyonso azwi na nzela mabe aye na balobi boteka comme ça bozwa mbongo bosunga église alleluya est-ce que le danger ozokourir nango nzambe akobenda yo toke na ngambo ya diable peu de interrogation alleluya alleluya eza na bademo ya compréhension akotelema na bis akozala na bis akotelema na point akoya na église akosala nyonso ta ameka ta kondima na yo il est vivant bien aimé tokomi na temps de la fin Jésus-Christ revient bientôt tout comme on a craint d'un tremblement soki papa lobi gêné soki lobi prier soki omona oza na gêne te yaka yebisa ye papa naza na gêne te mpo na yebi oyo ezali raison na biso ya bana na nzambe ntango toza bien mais soki kaka balobi to gêné moto na moto abimisi maladi na belaka nga na belaka mokongo nga na belaka motu or diable ayebi lipango lino eza monene yango aye kobimisela yo lolenga maladi nalingi na chite naloba boye nabalaki réclamation ebandaki koreklame nga nabalaki bosala nzambe alleluya nabandaki komata na chere nazoteya mais olena mikota na profondeur na gêné mpo nabikisa ame na nga na gêné mpo nakwesa baloi na gêné mpo nazala malamu na banda omona ngo eza normal kasi nakoti lola c'est fini alleluya alleluya na banda omona lokola nakoti na nga lola mais mokolo diable ya kosakana na nga nasila valeur alleluya namataka na chere nateyaka soki nzambe oyo te ndenge ono natelemi awa te soki semba bilokota te nde lelo balokoti nga te alleluya bien aimé baye kocontamine mobali na nga molimo ya publicité évangéliste yaya mpo aza malamu ke ye alinga tala te azelaka so amoni na moninga wana akendaka na bango mosika te ntina mbetu na nga ntina ndako na nga oyo ezalaki réclamation moko ebandaki koreklame kobenda nga namona mama te papa te orpheline te natelemi awa nayebi bango te namoni bango te mais eloko moko lwa na bango to mobeko baotia ya limite ekolandaki ngai nayebaki yango te esengai nakota na profondeur sengai na gêné na prier alleluya alleluya libala ekufa te bongo yo na ngai ndeme na lela nana kotala yo nana oyokela mawa nana opesa kolia ya pasi kolata kobeta lisolo te nakomi sija soni soki moto amoni alobi aye kosenga bien esengaki nazinda na profondeur mpo naluka eloko ya liboso royaume bapropozanga bambongo nateka yesu bapropozanga bambongo nateka lotongo na nga balakisanga biloko ya mokili babisoko sitali boye ekomi ya yo
on signe aujourd'hui. On signature moko. Va signer pour la biche dans le sang de Jésus. Amen. Signature à Souka. Il y a vu la biche et ça garde le sang. Je vais faire un sacrifice. Pour la biche c'est fini. Mais dès le jour le sacrifice naïe. Pour l'imaka kaye. On kumba melaye bien le mengana Torah mutu. Ozoye pas prophète Fukami. Oh Jésus. Ozoye c'est sois élevé. Oh mutu moko. Tu vois le sois élevé. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Il est ton papa sois élevé. Papa sois élevé. Papa ma tête au mama. C'est ça qu'a Jésus-Christ. Alléluia. Amen. À cause de l'événement, paix à place de comment il y a ça mon tout tombe à ma. Eh, ennemi. Naye koyebi sa mwana na Nzambe moko poko lelo likambo ezole lisayo lobe kosekisa yo. Amen. Ngana fina ngana sekate na fina ngana lela kaka. Alléluia. Amen. Tant mususu ozana libala mobala zana mobulu ezayete priez Nzambe na yo kota na profondeur beaucoup plus pesa confiance na papa Lex que pesa na ngai. Alléluia. Parce qu'il y a eu des âmes dans le monde. Alléluia. Quand c'est confié dans la camarade, quand c'est confié dans toute son volonté, c'est confié dans mon salle ensemble. Alléluia. Les solo bêtes à Kabando, on a ouvert aux autres solutions. C'est parce que vous avez la note. La carte église, vous avez un billet balai. En Bible, le but, ce que vous avez ni froid, ni chaud, qu'on a bien pour vomir. Alléluia. Batabilomi bale bazali. Nzelo na leka nzela pasi. Lelo nzaba ko mosekisanga. Alléluia. Amen. Ya na lala na ndaba manzanza ndeko na ngaye na boma ngote. Na sale mission na Yves. Akenati kuna mona ngo ezali. Alléluia. Amen. Na kati na oni les autres qui mibali. Na kati na wani les autres sala ba kuba linga yote. Na kati na wani les autres sala ozala oyo zali. Bien la limite sambe. Semba lokota. Aye asoluka mikwa oba bwakaki ezangai. Mikwa oba tikaki. Mutabara ko zwatan ya kotala kote. Mutabara ko zwatan barobi mobala zoe bisolo bi longola lions boaka abi longola na yo otula seconde couloir c'est-à-dire Seigneur azoloba na papa Lex azotuna lobi na foi ozanango est-ce que mukua moko ezali kolobika est-ce que mukua moko ezali kozwa délivrance. Est-ce que vous pouvez vous installer dans l'unité de souffler? Ce que nous avons soufflé. Amen. Bien aimé, Babo Sanayo na famille. Bien aimé, Mibali na Kimayo, Basi Baboya yo, Balafisa yo Kongo. On peut parler, et c'est même pourquoi on a un pessinga et la pessinga nzoto. Parce que nerf na ngeza ki musika bibelo bile kamwana ki chaque loko zaki na place muko ezesika makile sila eloko esila muto otala zate bien mais Seigneur on le bana papa Lex abi eske ezala muko moko on va tu otala te ate mpoko kolia yote parce que ba bwaka yo lelo muko ana kola linga souffle. Bien-aimé, soutien des ans, soutien des ans. Il sera sous vêtement de bêtate. Kobeta ngote. Nazo modéré li papa au katana. Au sali mouvement li papa katani. On a mis batu. Kama mi soumeta maboko. Zala concentré. On le connaît ni. On bomba li papa. On bomba sango. Bien-aimé, quand on a kota na royaume.
batalisi babiseka mokili biloko ya mokili kola lobi nyonso fini ngani napambolaka ngani nalongola bamari de nuit ngani nakimisaka bafemme de nuit ngani napesaka libala ngani napesaka ekomba mapasa ngani nakendaka na motu na suka ngasika na bandi likambo nanga nakomisaka ngo ntina suka nasukisaka na nzela te. Alleluya. Aske nana motu mopokwa lelo tolinga tosouffle kona souffle 4 ans esouffle na ogesika epesa ye vie epesa bamotutu epesa mari de lui epesa bafemme de lui oleli mingi mpona lobi c'est fini c'est fini c'est fini yo moto oyaka otikaka milimo no na libanda lelo c'est fini. Mbula nowe bete katana ezana ebandeli na suka lokola yazalaka omniscient omnipotent omniprésent yalobi azana fete que ton roi ne pas de faim. Non, c'est Jésus, c'est Jésus. Ezaka Yesu nakosala makambo na pokwa lelo ezaka Jésus-Christ de Nazareth nakosouffle na pokwa lelo ezaka Yesu oyo alokota ngai nayebi mpe lamba te nayebi te likuta nasomba naza na milfanani ata nakeluke lamba. Ah Jésus nzambe oyo semba bilokota oyo lokotaka Yesu Masiya oyo valorisaka vie mutu osala tozongisa esengo misia koleleleki tosaka ya baba nzambe oyo lokota ngai Zamba memanga na badimasyon na mimona Zambo yo Yesu yo apesi nga libala sika Esoko pesa ser moko libala ta sepe lao Esoko lati ser moko te oya bosa na priye lamba Esoko sala faveur moko te na molimo moko poko lelo Ekota na gloire de yo Zambo ya salanga ingolu Salango Yesu Tuzana na confiance na yo muka makasa libota Ngana beba kayo pakakala Oya fanda mutu wa zamani Eza yo Jésus Yesu sale wako moko poko anelo Poko songe pana yo Mokila monine mona Atako lozansa bana biso Rose yabade Nani inge wasale lopa sika netonga na yo Rasa kaya babe Rosso yogo choko na baba Olamoza na papa bitike bazaliwa Bazaliwa Yesu maonela Bazaliwa Yesu miteme tutama Mafanda epamba tubazora kimya te Yesu mieka poko lelo Oneni sabotema Ya aizalia etuke seka Ilo marakolela Rosse ya bebe Défenseur de verre Et ça la maman veuve mon voisin Zonyo Kwama Ils sont qu'on souffle tes pokwa lelo Ils sont qu'on souffle tes pokwa lelo Rosse ya bebe Alors le soufflaki Dans la personne du peuple sika Elle souffle 21 jours de mon gloire d'ailleurs. Naniva de souvenirs. Otami sona kati. Naniva de vie. To fanda to humela na yo. Na makolo na onde to bomba maka. Makasi na biso. Eze lilingi na yo. Rose ya baba. Babe soko yo bobo. Rose ya baba. Eka kabala soko yo bobo. Voilà. Biso yo lotoye. Nous sommes tous la wesa yo. Nous allons souffler ça yo. Nous allons payer sa vie pour pas le reste yo. Merci Jésus pour ce sala. Semba libokota. Monomonisoni. Nous tamakasi na biso. Ya Yesu to kende wapi. Okoti sa biso. Nakata royaume va sacrificateur. Ne faisons de Yemisama lobi. Tola ki privé. Na cité. Oya kwa na yo. Tola ki privé.
bobo. Ruka kabara sakaya baba. Abana qu'on souffle Jésus. Souffle. Tout à l'heure la posa mon fils na yo. On souffle. Yesu pèse sa vie. Yesu poisson ça. Vie conta. Laisse kayo bobo kodo bobo. Laisse ya baba laisse ye kodo bobo. Ya kabara se. Robo bobo bobo. Le pèse yo kodo baba. Rusa kaya baba. Laisse ye baba se kodo baba. Robo baba. Laisse ye baba. Ende besa. Rosa ya baba. Na mikuwa wanakolela na mikuwa wakwaka ki dame na sopesa vi dame na souffle ayabana souffle la sang d'esprit